Nos vies d'échecs deviennent des vies de témoignage à cause de sa main puissante de Dieu. Il relève tous ceux qui sont affaiblis. Il donne encore un espoir nouveau, un élan nouveau à tous ceux qui ont arrêté de croire encore à l'avenir glorieux. Il rassemble les cœurs, il fait tout ce qu'il faut pour que notre joie soit parfaite. Voilà pourquoi il a dit, demandez afin que votre joie soit parfaite. C'est encore possible, même pour ce pays, de voir toutes choses relevées, car il est rebâti sur l'ancienne ruine. Tout est possible. C'est encore possible. C'est possible de voir fleurir l'amour cassé et voir les blessures de nos cœurs séchés. C'est encore possible. C'est possible de retrouver la joie brisée, d'oublier la honte, les souffrances des droits lésés, vivre le plaisir d'un bonheur tant recherché et jouir des merveilles longtemps rêvées. C'est encore possible. C'est encore possible de tout refaire et de voir venir des beaux jours pleins de gloire, d'écrire une nouvelle page en couleur d'espoir. C'est possible de renaître, c'est encore possible d'avoir au-delà de tout ce qu'on a perdu, de bien faire la joie de ceux qu'on a aimés et de vivre son bonheur. C'est encore possible de relever le défi, d'aller jusqu'au bout, car son amour est infini. Jésus-Christ est là, agissant par son esprit, pour donner les cas de cœur rempli. C'est encore possible. C'est encore possible de tout refaire et de voir venir des beaux jours pleins de gloire, d'écrire une nouvelle page en couleur d'espoir. C'est possible de renaître, c'est encore possible d'avoir au-delà de tout ce qu'on a perdu, de bien faire la joie de ceux qu'on a aimés et de vivre son bonheur. Oui, c'est encore possible de construire ce beau pays qui a de l'espoir de réussir cette nation bénie. C'est encore possible, la grâce est disponible, et même quand c'est pénible, rien n'est impossible. Il y a de l'espoir pour ceux qui croient au nom de Jésus-Christ. C'est encore possible, la grâce est disponible, même quand c'est pénible,
rien n'est impossible. Il y a de l'espoir pour ceux qui croient au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Il est capable de tout. Rien n'est impossible à Dieu. Il est capable de faire fleurir encore l'amour dans nos cœurs qui a flétri pendant longtemps. Il est Dieu. Il est au-dessus de tout, des dieux de notre pays. Voici qu'il se lève au sommet de la nation pour apporter un élan nouveau et amener ce peuple dans son héritage, afin que notre joie s'exprime au quotidien, redorer encore le blason terni de l'identité de notre nation. Car il est Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur Jésus-Christ, balingami bandimi ya nzambe nalingi lelo kosolola na bino ezali message politique te, ezali naze kosolola lelo na ba chrétien oyo babengami corps de Christ. Naze kosolola na ba catholique te, na ba protestant te, na baptiste te, ba pentecôtiste te, nazali komi adressé na ba chrétien corps de Christ. Oyo tozali membre ya corps de Christ parce que tozali na église kaka moko oyo ya Yesu Christ ye azali tete, biso tozali ba membre. Pe nalingi kosolola na bino à l'occasion ya départ ya ndeko na biso, mwana na biso, tata na biso Alain Moloto. Poso mobimba église corps de Christ ezwaki pota pe biso nyonso tomoni comment pasi esalemaki pe bana nyonso corps mobimba ya Christ ezalaki kolela départ ya un des membres na biso auprès du Père. Au principe tosengelaki nde ko fêter départ na ye, mais oyo teze kolela ezali nzoto ezalaki kolela. Mais message nalingi kopesa ezali oyo ya nzoto te, nalingi kopesa message oyo ya molimo. Bible elobi malamu ozala esika matanga ezali plutôt que ozala esika fête eze kosalema. En fait, Bible elingi simplement koloba na biso que il est mieux, il vaut mieux ozala esika ya matanga. Pourquoi? Parce que esika ya matanga ezali esika oyo ba manyolaka. C'est-à-dire que la Bible est ko invité biso que tozalaka ko manyola soko moko na biso akei totala ndenge akei pe bomoi na ye na liwa na ye epesa biso mateya. Liwa ya Alain Moloto ezali porteur ya message moko monene po ya corps de Christ oyo ya République démocratique du Congo. Talatina oyo na lobi na liwa ya Alain Moloto nasale la bino message oyo nalingi komi adressé na ba chrétien corps de Christ et au-delà na bango na ba congolais nyonso, parce que valeur oyo Yesu Christ a yeli biso yango pona ko vivre awa na sepe pona ko kende na lola ezali ba valeur universelle. Amour ezali valeur universelle. Penza na lingaki nasala message te, mais tango na moni témoignage ya Mama Moloto, mwasi ya frère nabiso leki nabiso Moloto apesaki epesi ngai conviction makasi po napesa pe napesa na bana ya Nzambe ndimbola ya makambo minene oyo ezali na kati ya liwa na ye. Naze kosolola na bino comme leader politique te, mais comme frère dans le Christ, comme serviteur de Dieu. Parce que ndenge na lobaka na etamboli tozali na yango na mboka na biso, situation tozali na yango na mboka na biso, combat tozali na yango na mboka na biso ezali spirituel.
d'abord. Pe liwa ya moloto etalisi nzambe a utilisé liwa na epo epesa biso dimension ya combat spirituel oyo ezali na kati ya mboka na biso. Nalingi kolobela bino kaka liloba moko oyo na témoignage ya mwasi na ye oyo ebeti ngai motema pe na nini nzambe atalisi ke ezali mpona biso ba chrétien membre ya corps de Christ na République démocratique du Congo pe même en Afrique mobimba na monde mobimba. Mais message wana ezali ya biso d'abord. Mama Moloto alobi quelque chose na témoignage ya mobali na ye, une phrase oyo nalingi ngai na bino to manyola yango mpona liwa na ye. Ale Moloto ayebisi ye alobi namoni vision ange ya nzambe ya ye mpona kokamata ngai na kende to kende epai na ye. Mama alobi na ye, alobi papa loba na ye atika yo ndenge ozongi po tala bana ozali jeune ngai pe jeune na bana basengeli nano na yo malamu nzambe atika yo nano na kati na biso. Na kati ya masolo na bango Ale Moloto a prononcé maloba ya suka oyo alobi na mwasi na alobi komitungisa te. Dieu est au contrôle. Dieu est au contrôle. Et loko message oyo nalingi to manyola pe to tatola yango ngai na bino ba chrétien ya République démocratique du Congo yango wana. Dieu est au contrôle. Nzambe asimbi yenda ya makambo nyonso oyo ezekoleka na mboka na biso pe na mokili mobimba. Quelle que soit la situation oyo toze komona yeba ke nzambe aze na contrôle pe message oyo naze kopesa na batu oyo babomi Ale Moloto bato babomi ye na poison. Bakanisi ke bazwi contrôle lokwa babomi ebe nzambe alobi na biso nzambe na biso quel que soit makambo boze kosala il est au contrôle. Et loko nalingi na yebisa bango po batu oyo basali makambo wana biso toyebi bango ngai na yebi bango balingami mosala ya renseignement nzambe azalaka pe kosala ngo. Nehemi tango akendeki kotonga abandaki etumba ya kotonga muraille ya Jérusalem Sambala Tobija na ba Geshem bazalaki kokombattre po bapekisa mosala wana. Mais Nehemi alongaki bango na nini kaka na losambo te. Atindaki ba espion na ye ba service ya renseignement bazaki na kati ya Sambala Tobija na Geshem pona kotala eloko nini yo bango bakosala po ba détruire mosala ya nzambe. Pe bazalaki kokamata ba précaution. Moïse tango abandaki be mosala nzambe apesi ye alobi na pesi yo Canaan. Mais liboso akende kokota na Canaan. Eloko nini asalaki tango ngai nasalaki nini stage na ngai na Israël na 1976 bapesaki ngai na fin ya stage statuette moko ezali balobi eze symbole ya service na biso ya Mossad. Symbole yango ezalaki nini bato mibale moko liboso mosusu nsima bamemi grappe de raisin. Na tuni bango na abi me elingi koloba nini abino o moto ya liboso wana Josué o ya mibale ezali Caleb. Ba premier agent de service de renseignement ya mboka na biso ya Israël o ba kotoko na Canaan nzambe atindaka bango po bakende kotala situation ya Canaan avant to attaquer bango. Donc nzambe na biso atambolaka na renseignement. Yango na lobi ke bato yo basali likambo wana bato yo babomi Ale Moloto biso toyebi. Mais tokobunda na bango na mokili te. Bakomona mbano na bango. Tomoni meme na kati na bango basali na nzambe bazai na kati. Baye pe meme na kati ya deuil bazai komi exhiber na parole ya nzambe parce que maintenant na République démocratique du Congo père ya nzambe ezali lisusu meme na kati ya ba serviteur na ete to komi na période oyo ya Eli oyo ya prophète teme oyo ya sacrificateur o bana na ye bakomaki ke kobanga nzambe ezalaki lisusu te
bana ya basi bazeko ya ko sala na temple bazo sala na bango ekobo na kati ya temple bazeko kamata biloko ya sacrifice bazeko lia mais bomonaki oyo ekomelaki bango yango pe kokoma na République démocratique du Congo ata bato basali ya nzambe wana bazeko banga lisu nzambe te bakomi maintenant ba agent ya coopération ya ba occupant na bato baeko détruire pe ko nyokolo bana Congo soko kamati na 2006 nani oyo asalaki potopoto na kati ya koiba pe ko sala ba fraude électorale mosali na nzambe na 2011 mosali na nzambe oyo tokoti pe sikayo bakamati lisupe mosali na nzambe bazongisi beye pour que basala mosala na nzambe basali ya nzambe bazobanga lisusu nzambe te me toyebaki eloko nini nzambe alobaki nakobanda nalandaki liteya ya nani ya Lemoloto alobaki yango alobi tango fimbo ya nzambe koya akobanda na kati ya ndako na ye ezali prophète babomi ye me babomi prophétie te oyo ya alobi ekosalema yango wana nalingi kolobela bato wana boye bakanisi ke lokwa babomi Lemoloto bana ya nzambe bomi tungisa te nalingi kopesa bino une petite révélation seulement na kati ya parole oyo Lemoloto atikeli biso au travers ya mwasi na ye Dieu est au contrôle teme na ngai na bino kaka liteya on nalingi kaka to reteni wana Dieu est au contrôle oyebi eloko nalingi koyebisa bango na kombo na Yesu Masia notre Seigneur baye baboye que soki nzambe aponi motu na ye po asala mosala na ye oyo nyonso satana akosala po atelemela ye nzambe atunaka yango nyonso ekomi na faveur na ye po soki yo motu oze mosali na nzambe oyebi ke ozosala mission ya nzambe pe omoni obstacle bazotelemela yo te na mokili telema mituna malamu obi Yesu eske ze nzela na yo parce que mission nzambe apesaka ezalaka polele te nzela nzambe atindaka ezalaka toujours na banzube meme Yesu ye moko po na mosala na ye moto ya asulaki ye ya kabaki ye ezalaki kaka be un apôtre mosali na nzambe oyo azalaki pembeni na ye Juda donc esili te mais loko moko nalingi simplement koyebisa bato wana yeba ke soki olobi obundisa nzambe to moto oyo aze koporte message to prophétie ya nzambe nyonso oyo oze kosala okanisi ke oze konyonga ye me nzambe aze kobalola ya oyo nzambe akangi yo miso yo oze kosala nde ozofungola nde ye nzela nalingi kopesa bino kaka ndakisa mibale na kati ya Bible ndakisa ya liboso ezalaki ya Joseph tango nzambe atalisi Joseph vision pona kotalisa ye destin ya mosala oyo alingi kosala pona peuple na ye au travers na ye bandeko na ye moko ya famille bandeko na ye batelemeli ye bandeko ne balobi il faut to boma vision yo tango Joseph azeko ya babi voici le porteur de vision ye azeko ya to boma ye balobi non to boma ye te tango babi ko babi to te kaya kende mosika comme cela to éloigner vision bakamati Joseph balobi bateki ye wapi bateki ye mosika bakei na ye Egypte bakanisi ke ba éloigner ye mais biso na bino to yebite bakanisi ke ba éloigné alors que batindi yende et pas nzambe azalaki kozila en Égypte pour a réaliser mission na ye nzambe ayebi ko dribbler bato wana nyonso atindi ye soki tokamati exemple ya David ezali encore exemple kitoko mingi na 1 Samuel 15 et 16 tango nzambe a révoqué Saül na 1 Samuel 16 nzambe alobi na Samuel alobi kende na Bethlehem okomona motu moko azali wana Isaïe na kati na famille na ye mwana moko azali wana
na poni ye roi okende ko oindre ye roi basali makambo nyonso tu me tata oyo alingaki te alingaki ata moke te David akoma roi ye asepelaki nde na bana na ye ba oindre David roi tata oyo amoni ke mwana ne ba oindre ye roi azongisi David na kati ya zamba abikende kaka kufanda na kati ya bibele azwi bana na ye misato ango atindi bango wapi pembeni na roi na front po bazala kuna pembeni bango nde moko na bango liso ya roi ekwe ya likolo na bango po akoma roi David azongisi ye na zamba akamati David alobi ye akomi mwana ya mosala yo kendeke okende kotala baba ndeko na kuna otikela bango biloko ya kolia ndeko tala meme na kati ya famille komo bandeko na yo ya kati ya famille bakoki kobalolela yo meme tata na ye atelemelaki ye meme na kotinda David po akende kotika biloko na front David azaki mwana ya suka aze kokengele kuna bao misato bakendeki deja na front mais sima na bango ezaki encore bana mine po tata wana azaki na bana mwambe pourquoi akamati bayaya ya David atinda bango te mais akamati mwana ya suka atinda yakende ko parcourir région ya guerre po akende kotika biloko na mutu ya tata wana ezalaki que soki bako enlever David ba enlever soki bako bomaye ba bomaye mais eleko ya tindi David azokanisa na kati na ye que azeko minimiser David azeko brimer David eleko atindi David atindi nde ye wapi atindi ye na rendez-vous avec Goliath omoni ndenge nzambe azalaka batu ya mokili bakokanisa que bazeko éloigner yo batu ya mokili bakokanisa que bazeko longa yo bazeko nyokolo yo mais yeba une chose bana ya nzambe eleko yo bino batu ya mokili bozokanisa que bobomi prophète ya nzambe bobomi nzoto na ye me botomboli prophétie prophétie etombwami bobomi Alain Moloto me bobomi prophétie oyo ye apesi te yango wana eloko nalingi koyebisa na bino bana ya nzambe ba nzambe abombaka plan na ye bino batu ya mokili oyo botindi ba poison bosali ata bobomi lukusa ata bobomi echo ata bobomi lelo Alain Moloto bozo kanisa ke boze ko boma ma prophétie na mateya oyo bango bayaki kosala boze ko mikosa ndenge bandeko ya biso ya Côte d'Ivoire ba vous avez tiré à terre bokanisi ke bo tiré bango vous avez tiré à terre parce que bango bokomona prophétie tala lelo mateya ya nani ya Alain Moloto ezalaki na kati ya Gaël seulement mais na Eden mais lelo yo tala des milliers de Congolais et des millions de Congolais à travers le Congo message oyo prophétie yo ezalaki na kati ya Gaël na Eden seulement awa bobomi Moloto prophétie ebimi parce que nzambe alobi Jésus a pesaki sekele na ye ze sekele molato monene oyo Yesu apesi pe ezali liteya monene pona liwa ya Alain Moloto liwa ya Alain Moloto ezali le grain de blé oyo ekwe à terre etikali vivante soki etikalaki tant que Alain Moloto azalaki vivant azalaki mongongo na ye kaka ye moko mais maintenant le grain de blé bino bobomi yango sikoyo ekobimisa ba grain ebele parce que Yesu alobi le grain de blé qui tombe à terre ekotikala seul pe soki otali okamati na kati ya Bible dans Jean 12 verset 24 avant que Jésus a prononcé parole wana alobi nini abi l'heure est venue pour le fils de l'homme d'entrer dans la gloire mais pona nzambe ezalaka avant kota na gloire il faut sacrifice bana ya nzambe alobi l'heure est venue pour entrer dans la gloire mais alobi pour entrer dans la gloire et là qu'on a dit si le grain de blé qui est tombé à terre ne meurt il reste seul mais s'il meurt il porte beaucoup de fruits
Or, na kati ya témoignage ya maman Moloto, Moloto alobi na ye même chose. Frère Nabiso Moloto alobi même chose. Alobi maman ko kende lisusu voyage te ko tambola te moi sina nge ko tambola. Témoignage wana ezali ko leka na kati ya makelele mena tima to inanga bien na yoki yango. Alobi maman voyage olinge ko sala nano te. Po elonga ya Christ. Elonga ya Christ na elonga na biso elekaka na kati ya sacrifice yango wana Yesu alobi il faut que le grain de blé qui est tombé à terre meure. Soki kufi bokasi monani balingami ezali sekele oyo Nzambe adriblaka na yango Satan. Bokanisi soki Satan ayebaki eloko nini oyo boye sekele nini Nzambe abombaki yango sur la croix, bokanisi mbele atindaki Jésus sur la croix, mbe atindaki ete Satan kanisaki que lokola Jésus axé sur la croix peze liteya na biso oyo naze ko pesa yango na bato oyo baze ko boma bana ya Nzambe baze ko boma ba congolais baze ko piller ko violer ko tuer ba congolais baze ko boma basali na Nzambe ba bomi ukusa ba bomi nini ba journaliste ba bomi nini shebe ya ba bomi echo ba uti ko boma ale Moloto boye ba une seule chose défaite ya ba chrétien awa na mokili bino batu ya mokili so bozo bengango défaite et pas na Nzambe ezali victoire. Mokolo Yesu akufaki na kurusi Satan salaki fete monene tango bazo memeye na kurusi tout ça abi tozwiye tala ndenge to sambwisiye tala ndenge to dépouiller atikali bolumbu to matisiye na kurusi bazali ko fete. Mais tango Yesu mwana yangami akati motema makambo ebalukaki balobi mokili eninganaki mabele tremble ba démon baye komono Satan babi patron kuna na nini na séjour de mort makambo ebebi alobi nini alobi bato nyonso babimi na séjour de mort bafungoli séjour de mort bato nyonso bade libéré ba prisonnier na yo bazaki na séjour de mort nyonso babimi abi ndenge nini babimi alobi yo monaki Yesu likona kuruse abi biso tozaki komono ye face ya liboso mais na mokongo na ye toyebaki makambo ezaki kosala te tata wana kamataki ordonnance oyo Nzambe akomaka mpona kokondane humanité atiaki na mokongo na ye ntango biso tozoboma ye alors que todétruire en même temps ordonnance kuna na lola sika bato nyonso babimi omoni ndenge Nzambe azwaka Satan yango wana mpe kosalema yango wana mpe ezosalema bokanisi ke bobomi Moloto mais boyebi eloko nini obino bobomi derrière ye te. Nzembo na mateya oyo azalaki koteya ateyaki yango peut-être na bato 2000 ou peut-être 300 ou 800 ou même 4000 bolobi te mateya oyo ya ye nzembo oyo aze koloba kitisa moto po esilisa misala ya Satana lokola bino bozali kuna bozali na kombo ya Nzambe na monoko mais na butu bozali na ba loge maçonnique na butu bozali na ba franc-maçonnerie bozali na ba rose croix bozali na sorcellerie bozali na ba soka gakai bozali na ba maikari na moi bozali koyemba kombo na Nzambe na monoko mais moto oyo boye ya Nzambe azaki kobelela po yekita ezaki konyokolo bino bolobi soki totiki ye ekozala mabe bobomi ye me boki bomoni eloko nini komi sikoyo nzembo wana ekomi sika hymne ya komba ya bana ya Congo ya ba chrétien ya Congo Nzambe pe akokitisa moto wana pe asili kokitisa yango ndenge enyokoli bino na butu bozwi décision que bolekisa ye bomikosi yango yo nalingi kosukisa pona koyebisa bino bana ya Nzambe ba chrétien et ba chrétien oyo bazali membre ya corps de Christ oyo bandimi kotambola parce que oyo tosengeli na ba chrétien oyo bazo clocher de deux côtés te
ndenge Eli atunaki na bana ya Israël, jusqu'à quand clocherez-vous de deux côtés? C'est-à-dire, bokotika ko pengwa bipai na bipai, oze ko tengwa na gauche, oze tengwa na droite. Na moi, oze pe na temple ya Nzambe, na butu, oze na se ya mai. Na kati ya cimetière. Na kati ya nini ya baloge. Bozali ko invoquer ba démon. Na moi osimbi Bible. Ok, ko kamata puissance ya ba démon, oye na kati ya église, po osala cinéma, po o attraper bana ya Nzambe, ngonga, oyo moto oyo boye, oyo ya Nzambe eze ko kita eko détruire, pe sikoyo boye. Na sepela ki mingi tango na moni des milliers et des milliers d'enfants. Bo moni bino mokote. Ezo yemba lisusu kitisa moto kaka Gaël na moloto temelelo Congo mobimba eko bandi ko yemba kitisa moto. Bino moko bo perishi moto. Bo kanisi ke bobomi moto, bobomi moloto me bobomi moto te. Bana ya Nzambe mbela na ngai ya suka ya koyebisa ezali te. Boyeba ke vi ya biso chrétien ezali elongamaka na kati ya sacrifice. Ba chrétien mingi tolingi kaka Nzambe pesa, mais tozo yeba te ke po Nzambe a pesa, il faut to leka na kati ya sacrifice. Eloko moko te Nzambe a pesa kabiso na mokili. Nazoloba le salut tozwi yango gratuitement. Mais nyonso oyo tosengeli kozala, liloba na Nzambe lobi, on ne récolte que ce qu'on sème. Soki yo chrétien olingi ko semete o ko récolter nini. Pe soki nazoloba semence oyo ya mbongo te. Meilleure semence Nzambe azoko senga biso ezali biso moko, renoncement na biso moko. Yango ya lobi ke moto oyo atiki tata na ye, mama na ye, mwasi na ye, mwana na ye, mboka na ye, ndako na ye, pona ngai akozwa au centuple. Bien aimé, mathématique ya Nzambe na mathématique ya mokili ekeseni. Mathématique ya Nzambe elingi koloba soki olingi kokende vers le succès. Longola nde kolongola. Na mokili, calcul ya mokili eze 1 plus 1 plus 1 oze kozwa bongo oze kokola 1. Et puis na Nzambe alobi si le grain de blé tombe à terre et meurt, c'est-à-dire oze yo moko okufi 1 moins 1 au lieu qu'ezala 0. 1 moins 1 est commis 1 million. Tala calcul ya Nzambe nde yango wana. Satan alingaka bana ya Nzambe bayeba yango te. Yesolobi, si le grain de blé eze yango moko, si on n'enlève pas ce grain de blé, et tikali kaka yango moko, et kotika la seule. Mais 1 moins 1, au lieu que tout est comme à 0, abino. Mais si le grain de blé meurt, c'est 1 moins 1, au lieu que comme à 0, alobi, il produit maintenant beaucoup de fruits. Satan eba ka calcul wana te. Mokili, pona bango eze 1 plus 1 égale 2 plus 1 égale 3. Donc il faut zaka plus. Or Dieu a dit, moto yaze ko amasser, à ko perdre. Mais moto yaze ko perdre, à ko gagner. Biso bana ya Nzambe ba chrétien to kota na logique ya sacrifice. Sekele na biso ezali mathématique ya mokilité, ezali logique ya mokilité. Sekele na biso ezali na logique ya Nzambe. Alain Moloto azalaki ye moko mokili eyebaki ete. Mais okola ateki molimo na ye epai na Yesu Masiya. Akufi po na Yesu Masiya tala phénomène bomona kilobi. Na expérience na ngai na Kinshasa na kati ya batu ndenge balelaka bango, na expérience na ngai nazomi rappeler que salemaka kaka na mama Mobutu Sese Seko. Ce que nous avons vu hier. Spontanéité ya masse po otomona kilobi eleki lisusu po wana eze ya Nzambe o ya mama Mobutu ezaki ya mokili oyo eze ya Nzambe bato balelaki mama wana pona bolamu na ye pe na ndenge ya bomoi na ye mais oyo ezali babomi ye martyr ya Nzambe ekoti na dimension ya mateya na Nzambe 1 moins 1 égale 1 million totia yango na moto.
mathématique ya nzambe ze biso ba chrétien soki to renoncer na biso moko bolongola kobanga a famille na ngai mwasi na ngai vie na ngai na nini Alain akokaki pe asala yango mais asali te atelemi pe atei atelemi pe alobi atelemi pe atatoli alobi ata baze kosala ndenge nini biso tokopapa na molimo mosantu na moto ya molimo mosantu tokopapa balobi te totelemisa ye po apapa te me botelemisi loboko ya motu me molimo prophétie oyo ebimi esili kokendeze kopota pe soki bobomi kaka prophète ya nzambe ale nzambe alibere prophétie prophétie oyo eyaki na Alain Moloto ezali libéré bana ya nzambe oyo bazali na miso ya kotala batala atikeli biso nzembo moko atiki yango tongo nyonso na yo kaka yango c'est encore possible conclusion na ngai na bino c'est encore possible de bâtir et de restaurer ce beau pays. Même si c'est pénible, mais c'est encore possible. Avec Dieu, tout est possible. Avec Dieu, tout est possible. Et Nzambe na biso alobi, tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Kota la circonstance ya mokili te. Et les combattants ya mokili bazo mona ke ba komi makasi. Ba armée na bango ekomi makasi, ba service na bango ekomi makasi. Défaite na bango ekomi pene. Bana ya Israël bakendeki na Moïse. Ti Moïse akena bango bakomaki pene na frontière na Égypte, bamoni Canaan mosika. Pene balu nzambe alobi Moïse demi-tour zonga na bana ya Israël ti na pi Airot kende en face ya mer rouge bo campé wana. Pharaon akanisaki ke bango ba mikosi ba bungi na kati ya désert amemi armée na ye mobimba akei akomi petala rapport de force. Bible lobi nani Pharaon akamataki toute son armée élite na ye mobimba ya armée aye na bango en face na ye bana ya Israël bazaki ata na likongate bazaki ata na soldate bango nyonso bafandi na mokongo na bango na nini en face na bango mer rouge et derrière bango Pharaon azoya na bango na Pharaon ba kanisaki ke oya bango esili. Mais comme la Bible dit, l'Éternel se rit du méchant parce qu'il voit que ses jours sont comptés. Pharaon a quitté que le lendemain, yende moto azaki kolimwa na barme na yonso. Et Moïse alobaki na bango abi kobangate. Ces Égyptiens que vous voyez là, demain, vous ne les verrez plus jamais. Bien aimé, et là qu'on a soukisi na conclusion. Ces occupants que vous voyez là, arrogants, méchants, puissants, nami sonabino, demain, vous ne les verrez plus jamais. Ce qu'ils aiment à l'obi et qu'au salem. Par son serviteur et son prophète Alain Moloto, Dieu nous a donné sa promesse. Penzambe alinga kaboye. Et l'obami po ke tango e ko salema mokili mobimba baye ba ke délivrance à la République démocratique du Congo et que na politicien te et que na force d'un homme politique te et que na force à un officier militaire te délivrance à la République démocratique du Congo et que na l'Éternel des armées. C'est notre Seigneur Jésus-Christ qui est sur le cheval blanc et qui combat maintenant pour nous. Peso ki omoni nzambe abandi ko tinda ba prophète na ye babandi ko ganga lokola Jean-Baptiste ndenge bazwaki motu ya Jean-Baptiste bakati yango bakanisi ke ba décapité message ya délivrance mais elombe ya délivrance azaki déjà na se ya makolo bango bazo décapité Jean-Baptiste mais
la souche d'Isaïe, le descendant de David, était là, il est sorti pour la délivrance. Nzambe apambola bino. Pe toyeba ke Nzambe na biso wana azali Nzambe, pe akotikala Nzambe lelo lobi na libela. Amen. Loboko na yawe ezali ya kosembola mako ekolo epambolama mpe na yekombo bamona nkombo na yawe. Sembola loboko tomona nguya na yo kati na ekolo na biso. Osala minene utalo mandana mato okokisingi nyimbo na mboka. Tumeli na pasi ya ndokotu yakato bandela ilongo na yoye. Yaka makonzi yakatobandela motongo ekolo elongo na yo tali tuku ya basuni ya kongo batelemi mpona koyamba lipambo libutu epai na yo. Sembola loboko na ekolo tolingi tomona embo na yo. Sembola loboko na ekolo tolingi tomona embo. Sembola loboko tomona nguya tobebisa misala ya Satana na mboka. Makila ma Yesu mapetola ekolo mabebisa misala ya Satana na mboka. Sembola loboko tomona nguya tobebisa misala ya Satana na mboka. Makila ma Yesu mapetola ekolo mabebisa misala ya Satana na mboka. Moto ikisa moto yaya ezikisa misala ya Satana na mboka. Moto ikisa moto yaya ezikisa misala ya Satana na mboka. Sembola loboko tomona elonga na yo na kombo na Yesu toyebi elonga
Take